Tigre noir, tigre noir naye lisusu, naye pona koloba, naye kaka pona yo, tigre noir naye pona yo. Nga nalobaka kaka makambo oyo nazoyoka pe oyo nazomona, naza kotala. Yango naye lisusu, tigre noir. Soki okokoma lion, okomi kaka. Soki okokoma niawu okomi kaka mais nga na ye lisusu po na yo na ye awa po na yo tigre noir. Mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Tigre noir namonaki image oyo souhaite Angèle Henriette Kajinga mbote mbotama elamu. Nalandaki video na Facebook ya Carine Mokonzi na ndenge olali na mbetu o souhaiter Henriette Kajinga mbotama elambu pe oye kotanga na part ya Tigre Noir na Carine Mokonzi. Nakosa yo te place wana esalaki nga plaisir. Esali ngai malamu pe ekitisaki ngai mwa motema moke. Naye kotala lisusu Mia Temo azali sikoyo na controle ya YouTube ya Carine Mokonzi. En tout cas esali nga susu plaisir na ndenge ke ezali na maboko na yo te, eza na controle na yo te, esali nga lisusu kimia. Alors naza koloba nde makambu oyo eko sala nga kimia. Mais naza koloba te ke oyo eko sala Carine Mokonzi kimia to oyo ezali kosala ba chinois na bana membre ba mama autorite pe na ba telespectateurs kimia. Nalobi kaka oyo esali nga kimia. Yango wana Tigre Noir ekozala malamu o continuer kosala biso kimia. Pamba te kimia oyo okosala ekolakisa que ozali Tigre Noir, ozali mobali ya solo. Yango wana linga o continuer kosala batu kimia, kimia yango pe ekozala pona yo moko. Po na ndimi te na moment oyo ndenge makambu eza kokende boye oza na kimia. Succès oui ozui succès. Bazo mono danger oui bazo mono danger. Bazo mona yo oye kosukisa Carine Mokonzi oui bazo mono oye po te osilisa Carine Mokonzi. Mais faut koyeba Tigre noir Carine Mokonzi azali mutu oyo asilaka te. Carine Mokonzi tango apesaka succès abotolaka succès na ye. Okozala moto ya liboso te, oza pe moto ya suka te. Soki olingi ozala moto ya suka, nakanisa chance na yo epesamaki. Epesamaki na libala. Epesamaki na kovanda ndako moko na Carine Mokonzi. Mais soki o negliger yango to okeyi na modèle oyo olingi okende, problème eza te. Yango wana ebongi continuer kosala makambo en ordre. Nakanisa tango naza koloba boye, bisika ovandi, kiti wana ovandi, canape ovandi, oyebi ke eza ya yo te. Alors oyebi soki okosala nini. Biloko mosusu eza ya yo te, oyebi pe soki okosala nini. Yo moko pe soki olingi oloba tina nini biloko wana eza ti sikoyo na ndaku na yo, en tout cas o snapaka na yo pamba pamba. Osalaka ba video na yo pamba pamba. Pesa biso explication valable pourquoi oza sikoyo ti lelo na biloko ya Carine Mokonzi na ndaku na yo. Est ce que biloko wana ekomi ya yo to okozongisa yango? Eza facile oye na explication oyo kaka okopesa batu bakoyoka yo. Soki ekokende mabe eke mabe, soki ekokende malamu eke malamu, mais yo nakanisa okozala okolakisa oyo yo ozali pe oyo yo olingi. Po succès oyo baza kopesa yo sikoyo ezali succès moko ya mawa. Eza succès moko yo moko mikolo ekoya nakanisa okoloba pourquoi nalukaki succès wana. Pamba te succès oyo ozwaki tango oza na Carine Mokonzi, tango boyebani na kati ya Belgique ezalaki dejà succès ya kitoko. Soki pe ozwaki no decision bokabwana kaka kuna, okei na yo susu kuna te, nakanisa meme balingaki baloba na yo to balingaki baloba na yo te. En tout cas olingaki ozala na succès na koyebana moko oyo ekozala au moins normal ou bien un peu normal. Pamba te ba oyo baleka na vie ya Carine Mokonzi bango nionso baza wana baza na succès moko moko eza different. Mosusu bazwaka ye ti lelo na consideration. Mosusu bazwaka ye ata na valeur moko te. Mosusu bamonaka bango kaka ndenge wana. Yango wana tigre noir yo ndenge ezali wana mokili ezo continuer koningana. Ba musiciens baza kosepela. Bato oyo bayina Carine Mokonzi baza kosala feti. Yo ndenge oza wana oyebi position ozali pe oza kolanda makambo tout ndenge eza kokende. Oyebi eloko nini okoki kosala mais o preferer ozala bongo to nayebi tina o preferer ovanda bongo te. Mais tango ovandi bongo ata ozo loba te batu baza koloba na place na yo pe biloko oyo ya Carine Mokonzi tango ezali pa na yo ezali kolobama. Tango ba misusu bakomi kosilika makasi boye na ba oyo balobaka te bakomi koloba elakisi pa na yo succès eza komata. Mais yebaka ke succès wana ndenge nakoloba ekozala ekozala ebongi yo moko zela omona yango soki ekokomisa yo lion ndenge nawuti oloba to ekokomisa yo niawu yo moko fo luka sinon te ekokotia yo meme mpuku yango wana yo moko kanisa malamu kanisa malamu Carine Mokonzi azala ridiculiser, azala humilier mais wana ezali monde na ye. Carine Mokonzi aya teke na net aloba jamais nga nakozala ridiculiser, jamais nakozala humilier. Aloba yango nionso wana eza coop na ye. Eza makambu eyelaka ye pe eko continuaka koya mais Nzambe aza na ye. Yango wana Tigre Noir na position oyo ozali na geste oyo osali ya Henriette Kajinga oyo souhaite joyeux anniversaire nalobi lisusu soki video yango ezali ya mikolo oyo eza ya kala te soki ezali ya annee oyo ya 2020 oyo pe ya octobre oyo to novembre ya octobre oyo en tout cas ekozala esengo mingi po oyo ya Mia Temo tomoni dejà Mia Temo aza na controle dejà ya YouTube wana kutu tokoloba te mbala moko napesi yo felicitation pe na produire yo ozali mobali ya solo solo bon ya solo solo na geste wana osali oyo pe osali na Angèle na Henriette Kajinga ezali pe kolakisa mobali ya solo solo mais nanu olakisi penza te ke ozali mobali ya solo solo complet ndenge bolobaka avec grand M sikoyo olakisi ozali mobali ya solo solo na M minuscule et puis batie accent na likolo ebandi mbala moko oyo nalandani na nsima accent circonflexe soki accent nini babengaka yango nakanisa na prononce yango malamu soki na prononce mabe mais il s'agit o comprendre ozoyeba eloko nazoloba Yango wana tigre noir awa makambu eza nde na maboko na yo. Biso tozo continuer kotala yo. Surtout nga naza kotala yo pe naza ko zimele pe naza ko boule. Nasukisi awa. Otikala malamu na ba boule et ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.